Partout dans le monde, awa tozaka na matanga, tolela mpe na biso Blaise, rockstar ya pesa ntango, bafanatike ya pesa ntango nyonso ya partout dans le monde, oyo baza na London, baza na Tottenham, baza na Liverpool, oyo baza na Chelsea. Donc mutu, donc tozala nde vraiment, donc tokolela ndeko na biso, grand frère na biso, donc ya Blaise. Donc tokolelela kaka. Donc nanga Tony Twingi, le Volcan, tozolela kaka mpe Blaise. Donc mpasi na motema, donc simplement soki ezwi mpasi, lela. Donc toza na bandeko bauti partout dans le monde, bauti Angola, donc Luanda, toza na bayaya awa, bandeko awa, donc banoko, na banoko awa baye tolela mpe na biso Blaise, moko na biso Blaise. Mpasi na motema vraiment. Donc nayebi te, donc botika biso te mpena, donc mpona soutenir biso. Donc tolela mpe na biso dans le calme, dans le bon, et puis tozongisa nzoto na ye na mabele na kimia. Donc et puis wana quoi, voilà, toza awa biso tout donc. Ouais, bonsoir Londres. Ebele oyo moko ya mokitani na bino ya chance ya message. Donc ndenge tolobaki, toza na matanga, tozolela. Donc na biso opesa ntango motima baza na te, toza na moto ya nsima na se. Donc naoyesa biso programme esaka di mardi, tolisa ntango na biso. Donc comme lundi bakomi mardi, toza wana na paroisse ya Kintwadi. Mikolo wana toza wana esika kolela bango na biso Blaise. Omoni ke toza ensemble na likota bamoko bakoyo kosala bango. Donc tozaka na souci ndenge tolobaki, bana Londres botika biso te. Balobi ata na moral esalaka bien, moral, donc esalaka bien. Toni twini yoga esesamba Charlotte, nakobosana te Vincent Bolenge, ba Jean Moulia, ba Sam moto basala na Londres. Donc nayebiki boso ebele wana nde kotoza matanga kuna mpe kobandela biso esalaka te, baza moko na biso. Donc nobali s'il fort na famille ensemble. Donc des fois c'est père de donner ya motuya. Donc merci ebele. Kaka mardi okunda okenda biso, donc lundi comme ebimi mardi, donc programme na biso kaka yango wana, kozwa ba image, bokomona kaka. Merci.